Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote, mbote, mbote mingi na bino nyonso to ba bolinga maman Elia Nitu. E moto eh, napesi bino mbote ba ebwe mavimpi mikolo oyo bo comprendre kaka moi eleki moi eleki yango omoni ke soki otika na mutuka olatika lunette mo osala eza te moi eleki makasi e, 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 e. Moi mo nayebisi bino nayebi te tona na mois d'avril engali boye bongo na mois de mai, mois de juin tokosuka wapi? Mama na ngai ye e poso e boya bien. Bon, so boza bien, bokomela nga ti ke boza bien, nga mpe na nanga bien. Nzambe azobatela, kimi eza. Eh, bandeko, moto moto moto, boni bino bandeko na ngai? Eske boya malamu? Ngai bino mameli ya ntu, ça va, kimi ezali, Nzambe mawa azobatela, kimi ezali. Moto nde eleki, moi eleki makasi, moto eleki makasi. Bon, moto ezosenga kaka beaucoup de glace, beaucoup de glace. Eza boye, to tozosolola, tozokendaka, tozosololaka, ocomprendre. Mikolo kaka boye ti matiti l'angolaise, n'est-ce pas, n'est-ce pas? Mikolo kaka boye, mikolo kaka boye eh. Ndako moto bongo, osala ndeni? Nasola na bino te, mafo nasola na bino. Ngai na bino tomesana na biso kosolola kwa ngai na bino tomesana na biso kosolola. Bomesana na bino mpe. Olivier Esala alingaka boye, abaka ma maman de moi, la seule, la reine mère, maman Elia Nitu, Madame la Providence, Madame la Providence, maman Elia Nitu, la reine mère, la deuxième maman, la maman de beaucoup. O mama ya bana ebele oyo bozomona oyo, merci na bino bana na nga oyo bolingaka ngai. Eh, Deborah Lwando, mama ministre wana, mwasi ya ministre Deborah Lwando. Jordan oyebi lisolo yango ti. Eh, Deborah Lwando, mama ministre, je te fais de gros bisous. Babisous na bino nyonso tu bolinga mama Eliane. Tokotaka mama Eliane, toboyo kaka wa bino mama Eliane tu. Totambola boye, tozosolola, totambola, tozosolola. Nde nayebisa bino kaka lisolo ebotaka lisolo mosusu. De gros bisous à toi, maman Alia Alidor, la maman de Didi Stone, notre mannequin, hein? Notre fierté, Didi Stone Nike, hein? Didi Stone Olomide. Je te fais de gros gros bisous. De gros bisous à toi, maman Alia, Aliane Alidor. Kamata ba bisous nos grands prêtres mère. Voilà. Tozotambola boye, tozosolola. Vivi Colette Wenge, la fille de mon père. Kamata ba bisous na yo yango wana. Yaya motema et je n'aime bien en bien. Kamata ba bisous na yo mpe yango wana, babisous na yo yango wana napesi yo. Mama Shada, Shada Tambwe na kati ya Autriche, Babisous na yo yango wana, mama Shada Tambwe na kati ya Autriche. Je te fais de gros gros bisous, poumon de mon cœur. Kamata babisous. Moi elobi ngai yeyo, ngai mpe nabimi, ngai mpe so naobima, ngai na bino mpe totambolaka boye, tozosolola, tokotambolaka, tokosololaka. Eza ndenge wana po tosolola. Naza ko obligé avanda na kiti te. Nde totambola boye, tozosolola, esalaka bien. Eh, na obligé avandaka na kiti te boye kaka, ça va. Eza façon boolinga na bino mpe boye wana. Mete na nga bato ya papa Edodi akoka na so atali boye. Pesa bamama Toulouse mbote o bana bango. La reine mère apesi bino mbote o bamama Toulouse. Bokamata bambote na bino mpona mama Eliani tu na Toulouse kuna. Base eza wana, oki kotala mama Christine, mama Christine à Toulouse. Je te fais de gros gros bisous, mama Bernice. Eh, la promesse est une dette, mama, mama Bernice, mama Bernice, nabengi yo trois fois. Mama Bernice, la promesse est une dette. Mama Bernice, après dimanche oke losambo. Est ce que promesse na oso okokisi yango déjà? Ah, ah. Eh, obe kaka boye o mama Elia niti na bino, obe kaka boye o. Nayebisa bino ke lisolo ebotaka toujours kaka lisolo mosusu. Oyo nano ayoki komona na mbote te, komitungisa te, yebaka bambote ezwa ti tosukisa awa. Bino nyonso bambote. Lisalisi famille du cœur, famille du cœur bomoko. Bokamata ya bino bisous yango wana, bambote na bino ebele, bagros bisous na bino yango wana. Lisalisi famille du cœur bomoko, je vous aime beaucoup. La reine mère apesi bino babisous na bambote na bino, lisalisi famille du cœur. Bokamata ba bisous na bino wana. Nicole Batafe, oh la marraine. Le 11 mars 2023, Nzambe asala biso kaka ngolu. Lisals famille du cœur nyonso grand complet kozala wana. Nicole Batafe kobanga te. Biso toza wana. Mama Elia Nitu la marraine. Aza na bino elongo, OK? Ah na okende wapi? Ah na okende na Carrefour tozosololaka moke moke. Tozotambola tozosolola, tozotambola tozosolola, tozotambola tozosolola. Ngai na bino mpe kaka boye. Oyebi kaka boye. Bon. Ya ndeko moko ayebisaki ngai lobi abina mama Elia Nitu olataka lunette. Ah, ye okomi kaka système ya ba lunette kaka boye. Olie baninga batalo e posa mai. Yango na ngai nayebi biso boye ngai mpenza mama Elia Nitu nalingaka nanga ba lunette te. Bolingo bwa ba lunette, je suis pas amoureuse de lunettes. Mais naolata ba lunette parce que moi eza makasi ya kosakana te. Yo moko oyebi biso mpe bato ya posa pembe etindaka tosima mafuta. Sikoyo na moi oyo namiyokela mawa, soki namiyokeli mawa te moto ayokela nga mawa azala te. Moi ekubisaka poso, ebebisaka poso. Voilà pourquoi nazolata mingi ba lunette soki naza libanda, mais soki naa na ndako omona nga te nalati lunette. So na libanda nalati lunette, mais na kati ya ndako na nga okomona ngai te ke nalata lunette. Lunette kaka mpona libanda mpo moi eleki makasi. Lelo nde tosolola boye, eza na mwana moko ya mwasi abenga na kolela makasi. Ayokaki nga nde nasaki émission makambo ya babokilo. Aleli makasi, abisinga mama Nitu, ça fait 9 ans naza na mobali na nga. Mobali na nga asalaka ba bêtises trop. So asali bêtise, lokola nayebi principe ya libala, c'est le pardon et l'amour. Babi l'amour couvre tout. Na pardonnaka kaka, nabombaki kaka. Nakenda koloba ni na famille na ye ni na famille na nga. Nde mwa abaki mama Elia Nitu emo olobaka malembe. Nalobaka malembe eza nature na nga, nalobaka na nga malembe. Mais sikoyo na émission heure moko nabosanaka ke nazosala émission, omona ezotinda ke naloba makasi, tu vois. Mais na nature na nga mama Elia Nitu naza mwasi ya koganga te, naza mwasi nalobaka malembe. Ye mpenza nalekisi motu moko, yo mpe ka oleki. Naza mwasi oyo nalobaka na nga malembe, na mwasi oyo nagangaka te. Yango bozomona heure moko na émission nazobosana ke nazosala émission, ale nazoloba malembe na nature ndenge na mesana koloba. Nature na nga nagangaka te, nalobaka makasi makasi te ke nagangaganga na. Moi je sais pas crier, moi je sais seulement rigoler, sourire, mais je sais pas crier. Je suis pas agressive, je suis quelqu'un de tendresse, hein? Plein de tendresse. Naka motu moko naka tendre, naka ba tendresse ebele. Nagangaka na nga te. Soki bomonga nanga émission, naza na esprit émission wana oka voix emati, mais soki bongo te, yo bosanga mwa réponse ke mani toloba malembe. Naoloba malembe parce que c'est ma façon de parler, naloba bongo. Nature nanga eza ya mwasi oyo agangaka te. Mwana mwasi oyo, jeune femme nanga ayebisi nga ke mama, ça fait 9 ans naza na mobali. Mobali nanga asalaka ba bêtises mwa mingi. Ba bêtises asalaka, lokola balobaka ke mobali, mwasi fo boma mobali, nakendaka koloba ni na famille na ye ni na famille na nga. Nabomaka kaka na kati ya motema. Mwana kaka napotani na ye, napotani na ye. Mais eloko oyo etungisi nga mbala oyo, mama Elia Nitu, eza nini? Eloko etungisi nga mbala oyo eza ke ba bêtises oyo mobali na nga asalaka ezalaka répétitif. Mobali na nga asali eloko moko oyo ke te, mama Nitu, ata yo kosupporte yango te. Ngabi tika oloba abi nakangi mobali na nga en flagrant délit. Nde baloba nakangi ye mpenza ya kokanga. Etanke mwasi nasiliki, nabi te mobali nabombi ye mingi. So mpe nabi namema na famille na nga, famille na nga bakoya koyina ye lokola na bolingo kati na ye. Nakiloba na famille na ngai te e namofuna tia gasoil. Nakiloba na famille na ngai te, nakende kaka kosala nini? Koloba kaka na famille na ye na respect nyonso. Nabengi mama ya mobali, nayebisaki mama nakozala posa na ya kuna, me koya kuna naza ngai naza na problème na mobali na nga, naza problème na mobali. Mama, nalingi koya kuna, me nalingi naya na mobali, tozala biso na mobali, mpo ntango na kopesela rapport makambo nazoya nango ezala te ke mwasi ayaki alobaki boye, oyo akosaki te, oyo alobaki vérité. Etant que mama, na kosenga na yo moko obengisa mwana no mobali aya, tovanda, tosolola. Na makambo oyo ngai nakuti ye na yango, akutaki ye na ekobo. Mama andimi eh. Mama abengi mwana na mobali, abi na ye dimanche oleka na ndako, boleka na ndako na mwasi na yo. Basimi nzela dimanche yango, ye mpe ayebisaka bi mama abengaki yo, fo toleka kuna epai ya baparent, tosolola na bango, tokende kosolola na baparent. Bakei, bakomi na ndako kuna, bavandi. Papa avandi, papa mobali ya avandi, mama mobali mpe avandi. Mwasi abandi kopesa rapport, makambo nyonso abomaka na motema, abandi koloba: "Papa na mama, botala mobali na ngai, nakanga ye boye. Papa na mama, botala mobali na ngai, asala boye. Papa na mama, botala mobali na ngai." Apesi rapport oyo akokaki kopesa ya makambo nyonso ya mabe oyo mobali na ye asalaka ye. Papa atuni mobali: "Mwana na ngai, eske makambo nyonso mwasi na alobi, akosi?" Mobali azwi mutu, atie na se. "Mwana na nga, makambo oyo nyonso mwasi na yo alobi, eske mwasi akosi?" Avandi nie, arépondre te. Yoka mama, otuni motu mbala moko, arépondre te, mibale, arépondre te. Soki alingi korépondre te, soki moto alingi korépondre te, tika ye. Papa alobi: "Tiens, tiens, nga naza papa moboti. Tolobaka biso bakongole ke ndenge naboti mwana mobali, ndenge naboti mwana mwasi. Ntango mwana mwasi azwi initiative ya kopesa biso rapport, bavandi libala oyo 9 ans, ata mokolo moko te mwana oyo ya mwasi asi apesa biso rapport ke papa ye boye, mama ye boye. Me makambo oyo nyonso asomo toyoki oyo, ndenge mwasi na ye apesi biso makambo yango oyo, mingi ya somo, mingi mpe ya soni, mwana ayebisa bino yango mpe eza te. Ndenge mwasi apesi rapport, kita ye ayebisa biso eske rapport mwasi apesi eza ya solo to eza ya lokuta? Ndenge nini yo mama oza koloba ke soki moto alingi korépondre te, alingi korépondre te? Oyo eza manque ya respect. C'est quoi ça? Yoka mama, ngai namoni mpe eloko oyo ozotunela tune mambo ebele te. Yo moko, bambula nyonso tu tovandi na yo boye, ozalaka fidèle, ovandaka fidèle. Aza mwana, aza nanu jeune, mai na makili ezali, akoki, aza na epai na ntango mpe akoki kosepela. Ye basi babali ye, avandaka na ndako ndenge avandi wana. Ngai naza awa, natikala koboma libala ata mokolo moko te. Ntango oyo yo obandaki kosala baimpudicité, ntango obandaki kotambola mabe, mokolo ngai nasi natikala koboma libala? Naboma libala ata mokolo moko te, eh? Eloko nini ya grave ezali wana oyo ye akofandisa biso, mwana na bino asali boye, mwana na bino asali boye?" Ah, mwana mwasi abi: "Mama, mama Nitu, nazalaki plus que choqué. Nga bi e Nzambe alola, makambo oyo ngai nabokoloba na famille na nga, parce que nalingi mobali na ngai, yango nabokoloba yango. Nalobi, naloba na famille na ye, na libota na ye, bango mo baparent na ye basala nini, bayoka, baapporte mwa solution entre ngai na mobali. Mais yoka makambo mama bokilo mangala oyo mama bokilo akateli mwana ya moninga." Papa esika azalaki, mobali aza mibali, baloba mingi te, mai na makila esili. Donc pa, mama oyo bacompte à rendre, donc bamabe nyonso mobali na ye asalaka ye, ndenge mobali na ye mpe azalaka nanu na bajeunesse na ye, kodéconner banini, azomona yango normal, parce que mwana na ye mpe ndenge adéconner bongo, esali nini? Azobisa mwana mwasi, esali nini? Problème nini? Ayebisa mpe papa: "Yo moko ndenge oza wana, osala boye te, odéconner te, ngai nasalaka yango problème." Ah, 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 ah. Bandeko, bandeko babolingo, non, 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 bato baza na sa moi oyo kaka moi oyo ndenge engali boye te. Bato baza, Nzambe asala bato ne ya solo, bato baza. Mwana mwasi alobi: "Mama, mayele esili nga. Mobali abo mpe kopesa réponse. Baaccusation nyonso tu ngai nasali ye, arépondre mpe na ta na accusation moko te. Mama Nitu, apesi réponse na eloko moko te. Oyo nyonso tu mama ngai nalobaki mpo na ye ezali makambo ya solo. Nyonso ngai nalobi mpo na ye, nakosele makambo te. Nakendaki epa baparent, baparent bayoka, bamona mpasi oyo ngai nazalaka ngo na ndako ya libala. Baparent bango mo bamona mpasi oyo ngai nazalaka na ndako ya libala, nde mwana bango asaka nini, amonisaka nga mpasi. Moya kobongisa makambo eza te. Tala mama bokilo, makambo asali nini." Alobi abi me papa azalaki dessus mpe papa alobaki, papa bokilo na nga ana likambo te. Olala oh aa likambo te. Me mama bokilo na ngai, mama bokilo, mama Nitu, nayebisi yo, tika mama, mama.